Bosunga ndeko na biso na ba conseil. Ndeko mwasi alongwa Congo aye awa na poto asali na ye kaka 4 ans. Mobali mutu abengisa ye na poto. Kokoma akomi na poto baboti bana na bango, baa na bana na bango, ba vivaka na bango vie na bango normal. Tango aye na poto ba connaissance ya mobali na ye bakomi mpe ba connaissance na ye. Mobali amemi ye na eglise oyo asambelaka, bakomi kosambela ensemble. Pasteur wana ya eglise azalaka na habitude ya kokende Congo. Ndeko mwasi soki pasteur azokende Congo asalaka mwa koli mwa kifunda, memela mama eh, memela papa eh, memela bandeko. Ndeko pasteur na bango akendaka Congo pamba pamba. So ntango akomaka na Congo kuna, yaya ya ndeko ya mwasi nde akendaka kozwa biloko epai ya pasteur mpo asala dispatcha apartage na famille. Donc yaya ya mwasi ayebi pasteur ya ndeko na ye wana mpo amemelaka bango biloko kaka ndenge ezalaka mema mema mema. Yaya wana aza mwasi ya libala. Mokolo mosusu pasteur asengi ndeko ya mwasi abi naza na numero na na besoin numero ya yaya na yo ya mwasi oyo ayaka kozwa biloko epa na nga soki nakomi na Congo. Ndeko ya mwasi azwi numero wana apesi epa pasteur. Normal aza pasteur. Apesi epa pasteur et puis ayelaki biloko. Ayebisi yaya na ye abi pasteur na biso asengaki numero na yo ya telefone napesi ye. Yaya na bi mais opesi ye pona nini abi oh aza pasteur na biso et puis amemelaka yo biloko soki napesi ye problème eza nini. Pasteur akomi kokomela yaya na ye oyo aza na Congo ba, ba message. Yaya ayebisi abi pasteur na bino akomi kokomela komela nga ba message likambo yango nini? Ndeko na bia bia yo bozalaka na ba idée mabe oh aza pasteur. Bakomi kokoma ba message, pasteur akomi kokomele ba message. Pasteur ayebi akomi kolinga mwasi ya libala. Oh nga soki nalingi yo, ngai soki boye akomi koloba ba insanité, akomi koloba ba bêtises, tout ça tout ça. Tika mobali na yo, oh boye na boye, mobali na aza na eloko te. Leki aye koyebisa yaya ye koyebisa leki na ye tala pasteur na bino akomi kolinga nga ye ayebi te nga naza mwasi ya libala. Leki abi oh ya solo wana pasteur wana olati suka kaka bongo te. Akomi kokomela yaya ya mwasi leki na yo d'ailleurs ayebi eloko te, aye poto sika elateli mabe elambeli mabe, akomi kokritike leki epai ya yaya na ye. Yaya alobi en tout cas moi je vais pas supporter ces bêtises, nga naza mwasi ya libala akomi kokendelele ngai loin. Soki mobali na nga amoni ba message oyo, mobali na nga kondima te ke ngai na eloko eza te, kasi biso tokomi ba camarade, tokomi mwasi na mobali, vraiment j'arrête. Leki aye koyebisa mobali na ye abi oh tala pasteur na biso esiki komema nga na église, tala ba bêtises azoke koyebisa grande sœur, tala ba bêtises akomi kosala na grande sœur. En tout cas oyo pasteur ya ndenge nini, nga église ala na kokende lisusu te.